Rdc. Tozali ko remercier bino mingi baye bomesana kolanda émission na biso ya www.zoomelmil.com. Topesi bino mbote mpo ete bozali koporter toujours confiance na émission na bino oyo bomesana kolanda. Lelo tobombeli bino basango oyo bokolanda na mokolo ya lelo. Ebongi na bino ete bozala kaka bisika bovandi, boyoka nini oyo tobombeli bino mpo ete biso tozali site oyo tozali kozwa ba information na source mpo na koinforme bino mpe tozwaka parti pris ya moto te mpe tokoyebisa bino bamakambo ndenge ezali koleka na ndenge ya verite. Yango ete tosengi na bino, bino baye bozali koporte confiance na bino na www.zoomelmil.com, bozala kaka bisika bovandi nde na moma oyo bokozwa basango na bino bozali kozela. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomelmil.com. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na sango moko tokoyebisa bino, ezali sango ya mawa mpe sango ya pasi. Bandeko ba bolingo, ntango tolobaka ete soki ndeko ozali na mwasi na yo na ndako, vanda na mwasi na yo kimia, vanda na mwasi na yo, mpo ete basi nyonso tu na mokili oyo bazali kaka ndenge moko. Mwasi ya special na mokili oyo azali te. Basi nyonso bazali kaka ndenge moko, mpe basi nyonso bazali kaka na banzoto ndenge moko, ndenge Nzambe asalela bango. Bandeko mibali, ntango biso tolobaka, tolobaka pamba te, tolobaka na ntina. Ndeko mobali moko lelo awa na Allemagne, bandeko, likambo ya kokamwa mpe ya somo. Ndeko mobali wana azali na mwasi na ye na ndako, azali mpe na bana na ye mibale. Me ndeko mobali wana nzoka nde abandaki kokende koluka mwasi ya mondele, makambo na ndenge ya libanda. Mwasi ya mondele wana azalaki mpe na mobali na ye, azalaka na mobali na ye. Me mobali na ye lokola abimaka, avoyageaka mingi, moto mwindu wana akendeke na ndenge ya kintsweki, aza kokende kosala bamakambo na mama wana mondele. Mwasi wana mondele abota te, babanda kobima na bango banda kala. Me na kati ya lopango wana ya mwasi ya mondele, bazalaka na chien berger moko wana, baza na chien berger, baza donc berger allemand, baza susu na bambwa oyo babengaka soki ba pitbull wana. Alors eloko nini esalaki ndeko mobali oyo ayaki na ndako ya ndeko mwasi après avoir abimaka na ye na mwasi wana? Bandeko, bolanda lisolo oyo malamu, bofungola matoi, bino bato oyo bolingaka kokende kokotelaka basi ya bato mpona oyebi ke mwasi wana aza na mobali na ye, ozali kokende kobima na mwasi wana. Bolanda oyo esukeli ndeko. Sikoyo ndeko mobali wana akendeki, akomi, ayebi ete mwasi mpe ayebisi ye mobali na ngai lelo aza te, banini. Akomi kuna mpe asali bamakambo na ye malamu, asepelisi nzoto na ye malamu, abini mpe danse ya loketu malamu. Me bandeko ba bolingo, boyebi problème eyeki kokomela ndeko. Tolobaki ete mwasi wana azali na berger allemand moko, donc mbwa ya berger allemand, azalaki lisusu na nani, mbwa moko ya pitbull ya monene mpenza. Sikoyo ndeko mobali wana ntango ayaka na lopango, mwasi wana ndembe azwaka ye, bakoti ti na ndako. Na ntango wana bambwa bazalaka bakangi bango na kati ya ndako na bango wana, mpo ezalaka pendant la journée. Sikoyo ekomi butu, ah bandeko ba bolingo, pasi mpe mawa, pasi mpe mawa. Yango tozali kosenga na bakongolais oyo balingi bikatisakatisa, bokeba, bokeba, bokeba. Mutu na mutu akoki kozwa mbano na ye. Tokanisaki kaka ezali bamakambo oyo ndenge tomonaka nini, me lelo ekomi réalité na ndeko na biso congolais. Ntango ndeko mobali wana asali bamakambo na ye nyonso tu, bavandaki na mwasi, bapemi, mwasi ake na cuisine, akei abandi kosala mwa eloko moko mpo ndeko na biso mobali alia. Ndeko mobali azalaki na chambre ya bolumbu, me na kati ya chambre wana ezali na porte moko, soki ofungoli yango obimi kote ya nsima. Kote kuna ya nsima ezali neti na ezali neti na mwa ezali neti mwa parc moko boye. Donc kote ya donc chambre ya mwasi wana, soki ofungoli okomona obimi kote ya nsima. Kote kuna ya nsima esika donc clôture ya lopango ezali, moyen ya koexpliquer ezali te. Soki foto ezalaki nde nalakisi bino. Alors ye sikoyo ntango atikalaki na chambre, mwasi azolamba kuna, soki ngungi nini eswaki ye wana, ezali kaka bamalchance. Ndeko akamati, afungoli porte na nsima, abimi mpo azwa soki mwa mopepe, soki mpe ndenge nini. Or na moment wana deja bambwa wana basi bafungolelaki bango, bambwa baza kocirculer. Bandeko ba bolingo, ye abimi bolumbu. Ntango bambwa kaka bamoni ye, kanisa nani, bambwa bayebi ye mpenza te, me ntango ye ayaka bakangaka bambwa na nini. Alors ke soki ekomi bapoka nde mwasi akendeka afungoleli bambwa wana mpo bambwa bana kocirculer, me bambwa wana bayebi mutu wana te, congolais wana te. Bandeko, na minute ndenge tozoloba, ntango bambwa wana bamoni ye, pitbull wana amoni ye, on dirait ntango mosusu kolo mwasi wana ayebisaki bambwa wana: soki bomoni mutu oyo boyebi ye te, oyo aye na nsima na ngai, bosasa ye nde kosasa. Na minute oyo ndenge tozali koloba, bandeko, plan ya ndeko na biso congolais ekei. Pitbull kati yango nde kokata, alie yango nde kolia. Bandeko ba bolingo, ezali mpasi mpe mawa. Pitbull kati ye yango mpenza. Donc ntango kaka abimi, akomi place wana, tala sikoyo bango babimeli brusquement, azalaki bolumbu. Donc pitbull alie eloko ya biso mibali, abendi na bambuma nyonso tu, donc atikali na eloko te. Donc oyo kaka 0 0, bamalchance. Otiki mwasi na yo na ndako na bana mibale. Kongola aza bana mibale ya kitoko. Bandeko, soki botali bokoyoka mawa, bana ya kitoko. Lelo pitbull ake kolia, olie ndenge ezalaka biso ndenge tolobaka nake kolia nzele wana, mais pitbull alie biloko na biso mibali nyonso na bambuma. Vraiment ezali mawa. Awa na Allemagne bato ebele lelo bazali na matanga. tozali koyebisa bino ete bino bato bozali na mibali na basi na bino na bandako, botika kokende kolandaka basi ya bato. Soki ondike mwasi oyo azali mwasi ya libala te, bandeko, tala ndenge putu bila ke kolela biso ndeko kongole, bambuma nyonso tu na eloko na biso ya moto nyonso tu bavuzuli, bavuzuli yango nyonso. Vraiment, na minute ndenge tozali koloba, mwana mobali azali na hôpital, ata akovivre ya ndeko, akochauffer lisusu mama na bana ndenge nini na ndako? E mwasi nini yango akondima ete atikala kaka boye? Tala nanu couple mpe ya bajeune, mwasi nini akondima kaka atikala kaka boye? Donc batalanaka na mobali te, ata kutu balobi osango mokonzi alobaki ete ona bisengo na pasi, mais oyo ya pasi ya boye yango te. Ndeko, mwasi azalaka ntango nyonso to ndenge toyokaka ndenge na baloyembo ya bakofi bayemba, bazoyemba ke avant de réchauffer nga moteur, bon moteur. Mais tala sikoyo, ata kutu balobaki na bisengo na pasi, kanga motema ya boye te. Baza bajeune, bandeko, baza bajeune. Donc mwasi oyo atikali na problème moko ya makasi. Mwasi nini akondima kaka azala kaka jeune bona bakila na nzoto ya makasi na nzoto, atikala kaka boye ti azalaka ti ya kokende na bopaka, azwaka bisengo te? Nani yango? Ata kutu balobi sango mokonzi atangaki passage wana mpo fona bisengo na mpasi, mais oyo ekomi likambo mosusu, bandeko, ekomi likambo mosusu. Makambo oyo ya kokendaka kolukaka basi na pembeni, bomoni ndenge esukeli ndeko, balie babiloko nyonso. Donc bavuzuni yango mpenza kovuzuna, kutu bila kati yango nde kokata. Bomoni makambo oyo ya kokende kokotelaka basi mabala, olie ezala ata na ndenge mosusu bie mobali ayaki akangi bango, esoki nde mosusu aye bavuzuni yango, ayaki na ndenge ya kobombana, mais soki akomi kobima na ndenge azoganga, yo oyaki na ndenge ya silence nyonso, mais kobima na yo ekomi na ndenge ya koganga. Bomoni, bandeko ba bolingo, ezali likambo ya pasi mpe mawa, makambo ekomi lelo awa na Allemagne. Kutubwila vuzuni mpenza baplan. Donc tala kaka, to bavuzuni baplan, trois plans, donc de mbuma na banini na biso wana nyonso tu avuzuni. Vraiment, nakokaki kozwa mini journal wana, nazo tozwa photo wana, totia yango mpo bomona ndenge bavuzuni. Mais tala kaka, na signe ya respect, tokoki kotia yango baimage ya bongo te, bato bamona banini, mais tozoyebisa bino bamakambo, bozwa yango sérieux. Donc putu bile avuzuni yango kovuzuna. Baoyo bazali bato ya tembe, oyo balingaka oyo bakimona meso, soki mpe bolingi, tokoki kozwela bino yango, photo yango na ba email adresse na bino, totindeli bino, botala ndenge kutu bula avuzuni mpenza baplan. Ezali mpasi mpe mawa. Yango wana tozali koyebisa na bandeko congolais, basi nyonso to oyo bino bomonaka, ezala ata mwasi na yo ya ndako, ndenge basi oyo tomonaka libanda baza na bango kaka ndenge moko. Toyoka nanu lisolo te ko Nzambe acréer mwasi moko boye, oyo ta mosusu nzoto na ye ya basi eza vertical mpo elengisalengisa yo mpo okima bongo boye, nakende komeka nanu nzoto ya mwasi wana eza vertical. Non, basi nyonso baza kaka ndenge moko, baposition na bango nyonso kaka ya nzoto wana ezali kaka ndenge moko. Moto akosa yo te, ndeko. Yango tozoyebisa na bandeko congolais, ezali mpasi mpe mawa. Mpo na nini tozali komimonisa mpasi boye? Mpo na nini tozali kominyokola? Obimi na ndako na yo bien, nzoka yo toye epai ya mwasi ya mondele mpo kokota kuna na ndenge ya mayele. Sikoyo omoni mwasi ya mondele, ozwi, opesi mwasi ya mondele bisengo, mais sikoyo yo mpo ozonga na ndako na yo, okomi kose retrouver na hôpital, et puis bambuma nyonso bavu. Est ce que tozali kotuna nanu bandeko bazali kolanda biso na bakolanda émission oyo, tozali kotuna motuna, ndenge mpenza basi bavuzumi ye boye, hôpital nini yango mpenza okende kozwa mpe babiloko wana bakeyeba mpo na ndimi teke bakobamba yango lisusu efonctionne? Donc mwasi wana, omoni, atiki mwasi na ye sikoyo na pasi. Est ce que mwasi na ye wana korespecte lisusu baparole oyo mpena bisengo na pasi, ndenge sango mokonzi alobaki? Point d'interrogation. Mpo mwasi azali nanu jeune, bantina na nzoto eza kotambola, mwasi aza na besoin mpenza ya ke motu oyo achauffe ye. Alors bakoyoka na sikoyo ndenge nini? Akoyebisa mwasi na ye, alobi mama na bana, salela kaka parole wana ya bisengo na pasi? Ezali pasi mingi, jamais wana. Ata ngai moko vraiment, nde nazolobela bino, soki nazalaki na place ya mwasi wana, nakokoka te. Mpo wana nde ezali ke yango nde ezosala ke mpo biso na mokili oyo tozala bien, tosepelaka. Ye sikoyo akei na buzoba na ye, bake kovuzu na yango nyonso tu mpo bila lia yango nde kolia, mpe azwi, abwaki yango. Okotala eloko boye deux fois te, eloko nyonso tu efietami mpenza oput bila lia yango nde kolia. Donc na basi, mobali wana mpenza asepeli, alobi ete non, donc bambwa yango mpenza bazalaki bavrai garde, basali mosala na bango. Yo tata mobimba na bana mibale na ndako, obimi kaka na ndako na yo, kosi mwasi na yo na akei quelque part, zoka ndeko oyo bêtises. Omoni, putu bila lie yo baplan nyonso, avuzuni yango mpenza kovuzuna, mpe atefuni yango, atefuni, atefuni, atefuni. Eteya bamibali oyo baza nano na baidée wana, tokokende koluka basi mosusu libanda. Omoni, putu bila atefuni mpenza, atefuni yango mpenza. Yango wana tozali koyebisa na bamibali, bolinga basi na biso, bolinga basi na bino kaka ndenge bozali na bolingo na bino. Otikaka kolekaka pembeni, pembeni, pembeni. Basi oyo ya kokende kolanda na pembeni, bango nde bamemelaka biso bamakambo. Tala ndeko na biso congolais, akozonga wana na Congo, bandeko na ye bayebi ke yaya ndenge aza wana, kutu bila liaka baplan na ye. Donc ndenge azali wana, aza na kopane soni. Sikoyo ndenge ezali wana, ifo bazwa mwa basonde moko bakotakota, mpo soki bayoki masuba ebimelaka na basonde wana. Pasi ya ndenge wana. Yango wana oyo tozalaki na yango, yango wana ezali sango oyo topesi mpo na kokebisa na ba Congolais oyo balingi ba jeux ya kintsue, kintsue ndenge balobaka soki ba Kongo baloba kintsueki, kolekaleka kaka na sima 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 kokende koluka basi mosusu na sima. Bomoni ndenge ekomeli ndeko? Wana nde ezali likambo pete ya biso surtout mibali. Kutu bila liye ba camp. Donc ndenge ezali wana mpenza ezali mawa. Yo pe mobali ndeko okomi na ndako oyo mwasi ayebisi yo kobima te na kati ya ndako abombi yo na kati ya chambre ebandaki ndenge nini okende kofungola porte ya chambre obimela kota nsima omoni ndenge bambwa babimeli yo brusquement kutu bila ayebi yo ata te ala ye avant kutu mwasi aya kointervenir kutu bila asali yo baplan soki otali na nzoto na ye bapota pota donc basui partout. Yango wana oyo ezali message oyo tokebisi na bandeko congolais oyo bazali kolanda basi na pembeni pembeni. Bozali na basi na bino na bandako mais bozali kolanda basi pembeni pembeni, mais bomoni sikoyo ndenge ekomeli ndeko na biso. Ezali pasi pe mawa na posa ya kolela, mais ata oleli ba plan pe ekozonga lisusu te. Kutubila avuzuli nionso. Yango wana eteya ba oyo balingi kolanda basi ya na pembeni pembeni. Otiki mwasi na yo na ndako, okomona pe tango mosusu ozotala mwasi ya ndako wana ya mobali wana, mwasi kitoko mais azolanda kaka mwa mwasi moko boye, bakotelemisa ye pe na mwasi na ye ya ndako boye, okomona concordance eza te. Po omona ke biso pe mibali yaka moko tozalaka na buzoba moko oyo ezalaka te. Buzoba ezalaka te. Tango mosusu pe bakozwa munene wana esika bakende akende azalaki kolanda batie ye mwasi na ndako, mwasi ya ndako tango mosusu makambo nyonso evanda mais tala. Ozomona? Yango wana tosengi na bandeko congolais ezali pasi pe mawa. Information oyo topesi bino na banzi ete sima ya mikolo nde tango mosusu bokoyoka histoire wana ekotambola tambola pe tango mosusu bokomona yango na ba journaux bokamwa te bawuti kolia to kotefuna ba plan ya congolais moko oyo azalaki mutu oyo ya sangisa sangisa akende na gauche apupola mabe akende na droite apupola mabe tala lelo ndenge esukeli ye put bill alie ye ba plan pe azui na ba mbuma nioso tout donc ndenge aza wana na se atikali zero zero ebongaka kutu te ndenge tango mosusu ndenge aswaki wana akataki yango atika ata ba mbuma tango mosusu ba mindele bakoki kosala mwa technique moko baluka tango mosusu mwa eloko moko boye bameka ko tenter yango esala mwa bien mais alie na ba mbuma. Ba mbuma oyo ezalaka esika mpenza ke mayi na biso mibali esika ewutaka mpo na kopesa bana donc balia yango nionso. Yango wana information oyo topesi bino bozwa makambo liseki te ezali histoire ya solo mais tokebisi nde bandeko mibali bokeba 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 mokili esi ebebi nango bomoni tango tolobaka oo bato ya zumeli balobaka ndenge tozali koloba boye congolais awuti ko perdre richesse na ye to chef de famille donc ba vuzuni chef de famille nionso fiu donc atikali zero zero na minute oyo tozoloba boye na hopital kuna mwana mobali azali lisusu na ba plan te. Donc atikali penza 0 0 0 0 heureusement que ambulance eyaki mbangu po balobi asaignaki ya trop a perdre sang ya mingi mais Dieu merci peut-etre na moment oyo lokola balobi ete medecine na poto ezali makasi pe tango mosusu na minute oyo nde toloba kota mosusu bazongisa ba mayi mais mawa kaka po ete chef de famille na ye nionso tout bavuzuni yango oyo tozalaki na yango yango wana pona lelo merci eteya ba oyo balingi ba jeux ya kokatisa katisa soki yo oyoki emission oyo ndeko mobali Tika zala fidèle na mwasi na yo po tango mosusu yo tango okokende oyebi oyo ekokomela yo te. Lelo ba gout bill alie ba plats ya ndeko mobali mosusu tango mosusu yo oyoki yango ezali tango mosusu balingi ete yo oyeba yango po otika ba nzela oyo okatisaka de gauche à droite. Tango mosusu oyo ekokomela yo ekozala nde somo koleka kutu oyo put bill asali lelo awa na Allemagne. Yango wana ezali message oyo nde topesi bino bozua yango au serieux na bino bato oyo bolinga kokatisa de gauche à droite po ete makambo esi eyindi. Alors soki ba oyo bazali ba saint Thomas oyo balingaka kotia tembe bakomela biso toko bapesi biso ba adresse na bango prive tokotindela bango ba photo wana bamona ndenge Putbill avuzuni ba plan ya ndeko mobali congolais. Tosuki wana pona lelo. Merci beaucoup. Bozala kaka bisika bozwami nde na nsima ya bangonga tokopesa bino ba nouvelle na bino oyo bozali kozela na chaîne na biso ya www.zoomelmil.com. Merci. Bandeko ba bolingo, nabanzi bowuti kolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango mpo ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Nabanzi ete moto na moto asili ko tirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na ba famille esika bozwami. Nabanzi ete mbala ya sima biso bato ya Zoom Mille tokozanga te mpo na kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zoomelmille.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala deçu te sima ya bangonga nde.